kombo ya tata mwana tata mwalimu santo il photo yeba tuzali na badati na kati ya ngomba ezala ka badati anniversaire e mingi bayebi sabiso toyokaka ke ezali batango ya kusengela tolelaka na bandako na biso tufandi tata na mama osangani bino bale ofandi esika oleli tosalaka biloko wana e toyeba ke ces dates là sont des convocations saintes. On est obligé, toi catéchiste, toi un tel machin, il faut te yakaka. To honorer présence na biso na tango wa fetuana. Ce qui te tali va ecclésiaste zalimingite. To tika ko sala musalana. Parce que badatuana et zalina biso nécessaire. Awa to comme une approche ya 6 avril. Mingi bako kende nkamba. Mingi bako kende nkamba. Me avato kende nkamba. To sala nani tubela confession awa. Sala confession awa soko komi nkamba okoti polini. Uzaliko kende nkamba senga deja témoignage na yo awa. Ezalite olongwa okomi nagisasa okomi kobenga. Papa entel, mama entel, témoignage, te. Oyebi que vous allez kokende semaine prochaine, bokisan déjà témoignage. Les alités, ou comme on a dit ça, sakula, na centre d'accueil, SPC va bien à Gangay, va bien à secrétaire, tout ça, te, et le quoi, papa, ils allaient qui t'aurait. Oyo a kendeki, oyo a senga ka témoignage, yé moutayako, ou senga témoignage. Biso to sala témoignage to tinda bisusu na papa intel na mama intel e sala makate. To changer. Vous allez vous kende bongisa. Tout est là. Témoignage. Awa to zali na 6 avril to yoki papa secrétaire. To zali na makambo ebele ya bosala. Makambo ebele ya bosala. Donc 6 avril e komo koyaka. Nenge papa ebisi biso babwaki biso filet ya rattrapage filet e bwakami moto na moto asala le libre arbitre alingi nini alingi nini ezali choix na yo donc tout sala angle. Tuzali kuyoka papa makambo ekomi minene makambo yekuyaka bisona yo yo nangai to yebite papa mutayebi to landaka kama makambo ya papa na biso tuzali na nzambe na biso ya komoi matoi na biso na kamba tusukisi boye okombo ya tata mwana tata mwalimu santo amen. Mbangu mbangu pe ezali kitoko te okotutana na libaku okwei bana nkole na bosani bino te to bosani bino te bana nkole botelema topesa binombo te s'il vous plaît. Misato ya bule ukombo ya tata mwana tata mwalimu santo dimanche yo elekaki awa na tribune tolobaki chaque mouvement pona social chaque mouvement à la fin du mois 50 euros chaque mouvement à la fin du mois 50 euros
ezali ba proposition ezali experimental tozali kotala soki esimbi te tochiki donc dimanche lobby ba mouvement nyonso tozali kozela bino de deux tokataki ba partition ya ba mouvement pona mbongo oyo nkamba asengaki tolobaki chaque mouvement 200 euros 200 euros. Tozali kaka na ba mouvement misato ba pesi ba mosusu tozali komona yango te donc lobby tokosala pona le 6 avril ekomi musika te mbongo wana esengeli ekoma avant le 6 avril papa asala nango musala mais soki ekomi le 6 avril sima le 6 avril papa akosala na moni musala oyo azali nango besoin ya ko réfectionner ba sala ba bâtiment ba makambo ebele c'est maintenant à koki kosala ezali sima te na ndenge toyoki prédication ya papa na biso à ma connaissance le kimbangiste alandaka makambo ya mokili te mais comme maintenant la chair domine et actuellement le kimbangiste est devenu snob, voilà pourquoi la convoitise réside parmi nous. Le kimbangiste est devenu snob et le kwana il faut te tika yango mais pour la kotika ezali kaka tozala makasi na mabondeli. Makasi na mabondeli tokomona biloko nyonso oyo ezali kosala biso pokopo ekolongwa ekosila ye moko azali kosala musala bituma ya molimo ngai nakokosala ngo te yo kokosala ngo te soki ekomi ya molimo papa ye moko ayebi ndenge nini asalela tosilisi boye okombo ya tata mwana tata molimo santo amen. Tika totonda maye oyo ba pasteur alobi na biso okomisa te ya bule okombo ya tata mwana tata molimo santo.